Vous avez un rôle à jouer pour aider à corriger les excès du passé. Vous, les collègues du Grand Kivu, quittez les groupes armés, je vais le dire. Bienvenue mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir. Ça dépend s'il est quelle heure chez vous. Nous, nous sommes en direct de Kinshasa, la capitale de la RDC. We are here. Tozali awa na Kinshasa, la capitale. Tuko hapa, tuko hapa, tuko hapa. Tuko hapa Kinshasa, capitale de la République démocratique du Congo. Ah, tuko hapa. Tuko hapa. Tudi hapa. Tudi mu capitale yemu. Masolo na député, bandeko na nga, panique na Rwanda pe na ba territoire occupé. L'Ouganda réouvre les frontières avec l'M23. À quel jeu il joue et pourquoi il a fait dans ces numéros de l'émission Masolo na député. Masolo na député, manipulation autour et arrestation à ba officier militaire. Est-ce que c'est un acharnement contre les Katangais? Est-ce que c'est les Katangais qui sont visés? On va parler de ça. Tokolobelango. Cardinal Ambongo s'exprime enfin sur l'accord. Tata Cardinal auti kolobela makambo ya accord. Eh bien. Eh bien. Eh bien. Eh bien. Frontière ya Uganda. Uganda. Bunagana. Bunagana kuna. Tokolobela Bunagana. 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 On va parler de ça. Puis, tokolobela nini susu. Lobi prière ya kafu kafu. Biso na ba américain kaka boye. ANC eza parti ya honorable sénateur Katintima. Ba inauguré siège na bango, babengi yango, comment on a appelé ça? Babengi yango Maison du Peuple na Bandal. Premier parti politique batie siège national kuna. J'étais invité pour représenter les chefs de l'État qui est la haute autorité politique de référence de l'Union sacrée et le secrétaire permanent de l'Union sacrée. Ngam tunakenda ko représenter ba. Bandeko na ngai, bokoyoka ba honneur lelo nazwi. Nazoyebisa bino bokokamwa. Lelo er moko, vous allez comprendre pourquoi diable babwakaka ye na se. Honneur ezalaka bien, c'est pourquoi na comprenaka te moto soki alongwe pouvoir problème. Dès que ba sui wana elongwe, yango nalobaka na honorable Nicolas, nalobi papa malembe, parce que ba mandat oyo eza problème. Allez, il nous a quitté, ce grand officier de la police. Il s'appelait colonel Miguel Abagaya. Parmi les rares officiers bien formés de la police, il est là. Ce monsieur-là nous a quittés. Akufi ndenge nini? Na ba condition nini? Je vais développer dans ces numéros de l'émission. Après Tokawan. Avant que je ne commence, parce que je vais commencer par là. Nakobanda na makambo ya colonel. Avant que je ne commence, bandeko na nga nazo informer bino que deux fois le ministère de la Santé n'a pas mis en place une bonne communication. Mais je vous informe que na Kinshasa choléra ekoti makasi. Batu bazokufa ebele. Kinshasa eleki Covid na sens ya que soki ezwi yo après 48 heures, soit après 2 jours okufi. Sokolaka maboko. Tika bilialia, yeba place ozokende. Cholera eza makasi na Kinshasa. Yo soki olandi ngai, yebisa ba oyo balandaka television te. Yebisa bango ke cholera eza makasi. Après ba mbula wana ya inondation eke kobimisa busoto oyo nayebisaka bino parmi biloko Nzambe akela biloko ya makasi c'est l'eau. Mayi tango ozo bwakele salite, ozo bwakele salite, akozongisela yo au centuple. Azalaka ndenge wana, il va refouler. C'est ça l'eau. Ozo bwaka milangi, osali toilette yo wana soin moko te, lupango ozo vivre lokola nyau. Mais yo moto ya liboso kofinga bato, biso ngai kinois, ngai soki ndenge nini. Tala lupango place ndenge ovandaka. Est-ce que bato bavandaka modèle bozo vanda wana? Mbula wana tango ebetaki makasi, ba mwa inondation, balobi lupango na biso tobimi te, c'est que bakei kozwa matière focale, fecale. Matière fecale eza koloba nini? Nyonso wana bokendaka toilette, nyonso bokendaka kosala toilette nde ezongaki na bandako na bino na ba masuba na bino moko ezongelaki bino. Inondation eza koloba ke oyo bokendaki kotika toilette mosusu wana, tala toilette na bino ndenge ezalaka, ezongaki na ndako na bino. Biloko wana okausaki, otandi, otie likolo ya batole, microbe ekufaki te. Place wana ozolala, yoka mwa solo wana, yo bosanaka ke parfum meme ya 1000 francs ekoma yo solo osio mesana, nzolo na yo ekoma soki ndenge nini. Vous êtes comme ça. Moi je me pose la question, okokuta mutu azokoka te koentretenir place avandaka, mais kokritike mboka oyo, mboka oyo, mboka oyo. Cholera eza makasi. Meme ndako ya kofutela ozofutela eza ya ofele te. Tika kolanda moins cher, soki toilette ya malamu eza te, kovanda te. Kovanda te. Cholera sikoyo busoto nyonso tu wana emataki eye kobimisa maladi sikoyo. Tango moyo ebeti maladi ebandi. Je voulais vous prévenir, ngai naza élu na bino ti. La communication eza muke, mais cholera eza makasi. Bandeko na ngai, colonel wana papa nalingi botiela ngai malembe malembe ba video ya colonel Miguel tango azosala ba entraînement na ba policier na ye, tango aza na nzela, tu vas voir un colonel pas comme tout autre colonel. C'est le colonel qui était le plus professionnel parmi les professionnels. Brutalité te, eloko moko te. Tango ozoyoka maloba na ye lors ya parade moko azwi maloba, azo reconnaître le général Jean de Dieu Oleko, je pense que la régie nous met ça. Message parmi nous ici présent, c'est mon papa le général Oleko. Il m'a dit un jour, Miguel mon fils, l'enterrement c'est pour les vivants. Et comme je ne comprenais pas, il a poursuivi en me disant, c'est nous qui sommes encore en vie qui en avions besoin. C'est pour notre propre confort, ces honneurs, tous ces protocoles. C'est pour nous consoler, nous réconforter les uns des autres. Maintenant, ces lieux, avec ce que je vois, je réalise... Oyo mutu a forma ye. La reconnaissance n'est pas de ce monde. Mais il y a les gens qui reconnaissent d'où ils viennent. Eza na batu, donc okomona lokola Melchisedec, ye reconnaîtraka mutu te, akobanda kofinga biloko oyo ozomona na ba musiciens. Est-ce que c'est normal? Lelo na ba musiciens na biso mutu azo respecter moninga aza te. Il suffit seulement que mutu akoli abandi kofinga mikolo, abandi kofinga bana. Conséquence, batu pe balingaka kovivre na biloko wana bango bakoti. Ça c'est le colonel Miguel. Ce colonel là est parti. Nazo yebisa bino soki akufi na condition nini. Il est parti. Je vais vous rappeler avant que nayebisa bino, natiela pe bino boyoka maloba ya tata na ye, le général Jean de Dieu Oleko. Boyoka maloba na ye. Ndenge azoloba, ndenge arecruta ye, ndenge aforma ye. Général Jean de Dieu Oleko, il y a les gens qu'il faut honorer, ces vieux-là. Moi, j'avais suivi le général Célestin Kanyam. Il devient le tout-puissant, bazobenga esprit des morts. Mais ce qui a mon général Jean de Dieu Oleko, respect. Pas de polémique na bao ba forma yo. Bravo na yo moto respectaka. Oyo asalela yo bolamu, oyo azwa yo. Mukolo tozosala marche contre l'agression rwandaise. Heureusement que Voldi ndaza na régie. Po ye kote wana ya ko illustrer ba biloko spécialiste. Mokolo tozosala marche, baye babarrer biso place ya liboso contre l'agression. Nalobaka na bino, bato bapesa go ya marche contre l'agression rwandaise en République démocratique du Congo, ce sont les capables de l'Action commune pour la République. Bamosusu te, biso. Les capables chaud. Chaud. Tokobanga, tokobangisa. Tokobanga, tokobangisa. Babangi to babangi te? Babangi. Babangi. Bakanisaki tokoba? Tokobanga. Bakanisaki tokoba? Tokobanga. Rwanda koyo? Akoyoka. Uganda koyo? Akoyoka. Mabele ya banko? Ya bankoko. Mabele ya banko? Ya bankoko. ACR chaud. Chaud. ACR chaud. Chaud. ACR chaud. Chaud. ACR mokili mobi. Mobimba. ACR mokili mobi. Mobimba. ACR Congo mobi. Mobimba. ACR chaud. Chaud. Tokobanga, tokobangisa. Tokobangisa. Babangi te, babangi te? Babangi. Babangi makasi. Babangi yango. Tomesana to tomesana te? ACR chaud. Chaud. ACR chaud. ACR mokili mobi. Mobimba. Ala tombola loboko, loboko. ACR chaud! ACR chaud! Tokobanga, tokobangisa! Ne tombera jamais! ACR likolo! ACR libanda! ACR ne reculera jamais! ACR ne reculera jamais! Toujours wana! Yango wana oyo baloba teke te, biso mokolo tozomarcher na bapolicier na bamura, babima na nzela, parce que biso toya bacombattant, biso nde bakolo bamarche, on n'apprend pas. Eza bato oyo ozomona qui font les raccourcis, oyebi te awuta wapi, abandi kobeta masolo. Natunaki mosusu, nalobi: yo koyi moto ya UDPS, koyi moto ya UDPS mokolo nini? Parce que les combattants se connaissent, oui. Mokolo wana, ntango tozokoma, gaz lacrymogène ezobeta, masasi ezobeta, ndenge ozomona même bamajor bango moko bazo esquiver mbango. Donc biso tozokende, tozaka boye: oui, nous sommes capables, boye kaka, nous sommes combattants. Oyo ndeko Eliezer olekisaka ntango ya komilobela, mais sikoyo soki na milobeli te, bolingi nani alobela nga? Il faut na relater bino, il faut na rappeler bino, parce que bino bato ya liboso kopartager lenga buzoba moko. Omoni wa ya mbara moko, parce que atangi komwa monsieur Tambu puke alia, opartager lenga image na ye, omoni yango danger. Je dois vous rappeler ke bawaya mbara ebele oyo bozokumisa na baréseaux sociaux, tomona bango te. Ntango ezoyinda, je vis ce colonel, il s'habillait en tenue difficilement. Aye soki etali papa, tielanga na image wana, soki okomona motu wana lati chemise ya bazin, c'est le colonel Miguel. Aye alobi na nga: honorable, y a pas de problème, vous pouvez marcher, mais est ce que tokosala boye boye boye? Vous sentez la maturité, pas la brutalité, la maturité, parce qu'il a été formé. Sikoyo akufi ndenge nini? Nalingi batiela biso nanu maloba moko ya général Jean de Dieu Oleko qui calme les gens et qui explique. Ezosala mpasi makasi parce que Miguel mwana na ngai, ngai nde nazwi ye na mosala ti namemi ye na Kapolo Doge. Aza mpo na ngai, bino nyonso boyebi. Alors bozala calme, bolela ye dans la dignité. Tozela, on est en contact, on fait les démarches nécessaires pour que corps na ye ekoma. Eloko tozobanga nde poison na corps, ndenge est-ce que ekozala kuna, kozala na possibilité ya kogarder yango malamu. Mais totikala na maboko ya Nzambe. Omoni ke liwa, bozalaka toujours prêt, toujours prêt, on ne sait jamais ngonga. Likambo ekoki kokweya. C'est pourquoi nalobaka tolingana. Botika makambo entre bino. Bolingana, tolingana. Totia ye kaka na losambo. La suite tokoyeba biso banso. Mes condoleances na bana nyonso. Voilà. Wana tata na ye moto arecruta ye. Mais boyoki azolobela likambo ya poison. Ngai avant naleka awa lobi tosololaki te parce que tozo preparer prière oyo tokosala lobi, nakotiela bino element. Naza na comité d'organisation chapeauté par l'ambassadeur Antoine Gonda, l'ambassadeur itinérant du chef de l'État. Toza na pasteur Jacques Kangudia, na pasteur Jacques Kambala Tshilombo. Tozo travailler dans cette équipe là. Toza pe na ba membres ya gouvernement. Toza na ministre affaires sociales, toza na ministre ya droits humains oyo baye lelo, toza na madame Chantal Mulop oyo conseillère ya chef de l'État. Toza toute une équipe oyo tozo travailler. Voilà pourquoi on est voilà. Tango sikoyo nayoki likambo yango natikali, akufeli wapi, akufi nini? Balobi akei kokufela na Isiro. Nini oyo batieli ye poison? Batieli ye poison ndenge nini? Balobi lokola ye aza specialiste, azalaki parmi les rares officiers supérieurs ya antiterroriste. Chaque jour il voyageait, musala na ye, parce que tango ozosala musala malamu, musala ezofuta yo koleka oyo l'État afutaka yo. Les conseils que je donne à mes collaborateurs, lokola azalaki kovoyager, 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 tosala nini? To éliminer ye comme ça akotikela biso place poison. Sikoyo nazotuna yo, moto otieli ye poison, okoremplace ye? Ye basi bamitaki ye quelque soit azoyoka bien te, alobi non, je dois rejoindre poste na ngai ya mosala. Wapi? Na Isiro. Tala niveau ya jalousie. Bandeko na nga, dans la société il faut éviter les incompétents. Incompétence ya mutu nini? Bokende na classe, ye azosala cope. Bato bazwaka nyonso na cope. Donc vous allez trouver que mutu mpona même akoma phrase moko, phrase mibale ya ye moko te, aokende koyiba ya baninga. Les tricheurs comme ça. Yango nalobaka na bino, bandeko na ngai, na télévision, c'est pas tout le monde que vous regardez à la télé ndaza oyo ye azali. C'est pas tout le monde. Il y a les gens qui ont créé vie na ye mobimba. Soki olandi cope, kotanga cope, mosala cope, mais toza même na badepute mosusu cope, mandat cope, nyonso cope. Oza moto ya modèle nini? Mwasi cope, mwasi cope. Ngai tambwe makambo oyo. Non, non, parce que quelle est la conséquence ya bacoopérant ya modèle wana? Ntango intérêt na ye kosila, mais mwasi wana kosundola ye na bana akei. Des gens comme ça, un wayambar comme ça, qu'est-ce que tu vas faire pour la République? Le colonel Miguel est parti et nous, nous sommes restés. Mon colonel modèle, nazolela yo ngai. Ce colonel là, quand on marchait, ce qui a ye modèle à quoi bordeler yo, non pas la brutalité. Siko bon empoisonné ye, oui, yo moto empoisonné ye. Siko ozolota bien, ozoyoka bien, au moins yeba kokunda ye na honneur, parce qu'il a été grand. Tout le monde va mourir, mais chacun doit se poser la question sur son jour, comment il va partir, qu'est-ce qu'il va recevoir. Tozolela papa ya Didier Kiku, papa Kikuzeiko Bernard akufaki. Napesaki bino programme. Na informaki bino le 16 awa, le 16 veillée mortuaire tokozala na Matete na remission. Okiti wana, okende na quartier Lokoro numéro 6 a, nde place na paroisse wana na CPK, nde place tokoveiller. Le 17 akobima, corps na ye eza awa na morgue ya Mama Yemo. Après bacérémonie, akokende kokundama na mboka na ye na Congo Central, epai wapi akopema libela, na village Lukengo, nde village na ye. Il est parti, notre papa. Heureusement que atikeli biso bakiko badidier, parmi mes collaborateurs le plus fidèle et le plus constant. Je crois 20 ans qu'on est ensemble avec lui. Ce que j'ai dit au mariage ya collaborateur na ngai mosusu Amos Lubaki qui s'est marié, nalobi mwana oyo naza na ye depuis 18 ans, akoli na maboko na nga. Ça, c'est le goût du pouvoir. Le gourou. Mais Ah. Mwana kola lopangu. Capable président. C'est pas ke nafutaki ye bamillion na baréalité oyo mwa oyo bakofutama, mwa kuna bazofutama te, mais bakokende esika te. J'ai le petit qui croit en moi. Hier s'est marié, c'est un honneur pour moi. Je dis merci à tous ceux qui ont contribué na kuna, bao bapesaki bacadeau lobi. Honorable Nicolas akendaki avant, cadeau na ye nga moko nazozela nazwa, nakende kopesa bango na ndako, parce que soki mutu akimi avant, c'est-à-dire akimi mpo na cadeau, biso tolandaka okopesa. Ça, c'est ça la vie, bandeko na ngai. L'histoire est en train de s'écrire, surtout na bamoment neti oyo tozali awa. Boyoki bamanipulation, non, voilà, on est en train d'arrêter les officiers katangais. Lokuta, luvunu, boza baaventurier, les menteurs, les menteurs. Les services bazosala mosala. Jusque là babomi mutu te. Bobandi awa lokuta o voilà, bakangi lobi même, babimisi wana likambo hey, général Chiwewe akufi oh, bino vous êtes des menteurs moko. Barwandais baloki bino, bino ndenge boza wana. Vous avez commencé par fustiger l'accord. Eloko ezodéranger ngai lelo, ndenge nayoki tata cardinal azoloba wana, alobi non, accord wana eza mabe, balobi bazopesa Trump baminerais, bazopesa boye, bazowelela. Oh mon Dieu, chair de poule. Papa, okotiela ngai extrait ya tata cardinal soki ezali, otieli nga mwa moke. Prolifération de groupes armés. Et récemment, vous avez suivi la solution que Trump propose à la République démocratique du Congo et le Rwanda. Vous êtes en guerre entre vous et la cause de la guerre, c'est le minerai. Moi, le grand Trump, j'arrive, je vous réconcilie et vous me donnez le minerai. Il a tenté cette solution en Ukraine. Ça n'a pas marché, mais bon, chez nous, tout le monde court, tout le monde a peur de Trump. Nous disons avec ces documents que c'en est assez, cette façon de fonctionner. Assez de fausses solutions, assez de décisions prises sans écouter ceux qui vivent en première ligne de l'effondrement du climat. Nous proposons une transformation qui place au centre le soin de la vie, la souveraineté des peuples indigènes et ruraux sur leur territoire et la défense active des droits de l'homme, des droits des femmes, des migrants climatiques et de nouvelles générations. Le document que nous avons signé et partagé aujourd'hui avec le Saint-Père, le pape Léon XIV, souligne en 10 points les engagements et responsabilités du puissant de la planète. Et présente aussi 10 demandes spécifiques avec des appels à l'action, y compris une série d'efforts entrepris par l'Église catholique elle-même. En tant qu'Église en Afrique, nous nous engageons à renforcer la spiritualité de l'attention, à former les nouvelles générations à une éthique écologique et à construire une alliance intercontinentale du Sud pour dire d'une seule voix: le temps de l'indifférence est révolu. Nous devons nous réveiller. L'Afrique veut vivre, l'Afrique veut respirer, l'Afrique veut contribuer à un avenir de justice et de paix pour toute l'humanité. Et elle le fera avec sa foi, son espérance et son invincible dignité. Merci à vous d'avoir écouté cette voix qui vient de la périphérie, mais qui parle au cœur du monde. Boyebi, j'ai toujours une difficulté. Nalingaka te kocritiquer basali na Nzambe, parce que seulement je me réfère à un verset biblique qui dit que: qui es-tu pour juger les oints de Dieu? Nga naza nani? Mais sikoyo soki oint atiki na makambo na ye, parce que kuna nde tokosimba te, aye sikoyo na makambo ya politique. Est-ce que vous trouvez normal que papa cardinal akende kaka atelema aloba ke accord wana eza mabe? On a commencé par dire que c'était le Rwanda qui a gagné. Rwanda qui a gagné, Kagame abimi, abandi kolela, discours wana elongwe. Awa ekomi o accord eza mabe. Eza mabe na ndenge nini? Je vais vous expliquer le minerai. Je l'ai dit place babengaki ngai mpona koreprésenter secrétaire général, secrétaire permanent de l'Union sacrée. Je vais vous expliquer quelque chose. J'ai entendu les gens parler. Nga nalobi: pendant la guerre, le minerai appartient à qui? C'est simple de comprendre ke na kati ya bitumba, minerai ezalaka ya bamemi manduki. Peuple azalaka te, parce que ye nde babenganaka liboso. Nde place balobi les déplacés internes. Monsieur, omoni, tellement que classe yango oyo totangaka mpona koréciter. Nalobi boye: soki bitumba eye, ntango masasi ezobeta, bazoya, bazovioler, bazoboma bato mpona kobengana peuple pour ke baoccuper esika wana. Soki peuple akimi, bango babandi koexploiter minerai wana, bazokimisa yango eke na Rwanda. Voilà pourquoi bausine ya Bakatari na ya Baaméricain eza na Rwanda wana, mpo na minerai oyo bayibaka qui ne servent pas le peuple. Et c'est pendant la paix que le minerai revienne au peuple. Et Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, avec son accord de paix signé aux États-Unis, oyo baparaphé par les États-Unis d'Amérique, eza koloba yake kimia ekota, minerai ezongela peuple. Ekozongela bango ndenge nini? Bokoloba Baaméricain bakoya. Oui, les Américains mèneront les usines e Bacongolais bakozala nini? Bacongolais bakozwa misala. Et il y a toujours un partenariat dans un conflit. J'ai fait la gestion de paix des conflits. Je suis de la première promotion de l'école de criminologie de l'université de Kinshasa. Monsieur le directeur Raoul Kenge Kenge Intoudi, je vous salue, un petit coucou ce soir. Madame Sarah Livrant, prof na ngai, je vous fais un petit coucou ce soir. Bao nyonso batangisa ngai na école de criminologie. Dans un conflit, monsieur, on ne gagne pas tout. On perd quelque chose et l'autre perd. Donc, on doit renoncer à certains droits pour créer unité. Je vais ouvrir une parenthèse que je vais refermer. Monsieur, pour l'harmonie dans une société, chaque citoyen renie à certains droits pour bakoka vivre na batu misusu. On perd toujours quelque chose. Sikoyo okomona moto atelemi: eh, d'ailleurs il parle mal français. Papa na ngai, na yo na français na yo, bino mibale bazoba te. Ntango ozotala na yo na français na yo, bino mibale bozobimaka bazoba. Je rentre. C'est au moment de la paix que le minerai devienne une richesse pour le peuple. Voilà pourquoi notre pays ne peut pas se développer dans ces conditions, parce que tout ce que nous appelons comme minerai n'est que source de conflits. Quand le chef de l'État, un civil, Félix Antoine Tshisekedi, trouve un conflit qui a fait 3 décennies, soit plus de 30 ans, alobi te, tokende na nzela manduki te, tokende na nzela bongo. Et aujourd'hui, toza kuna, il y a des agitations par-ci par-là. Tata cardinal, tosali yo nini? Tosali yo nini? On a parlé ya makambo ya bwana Chui, Floribert, oyo tokendaki na madame Chantal ya droits humains, nde moto amemaki biso na Rome. Nakendaki nga moko te. C'est cette dame là qui m'a invité. Tokei na bacollègue na biso. Il a été honoré, béatifié là-bas. On arrive na Goma, ce sont les sanguinaires qui vont là-bas s'exhiber pour kobina, pour se défouler. Nanga pembenize. Akomi kojouer yango, omoni ba photo tongo midi pokwa. Akomi jouer ba akomi kojouer na ba apparence. Pembenize ndenge ozomona ye wana. Nalobaki baya oyo bomonaki bauti uti poto bazokende kuna. Je vous informe que bao bazali koservir bino na barestaurant, bao bazali kobongisa bachambre na bino, bazali kosepela na bino te. Bokende kosalisa batest ya bapoison mpo mabumu ekobanda kovimba bino. Sikoyo papa, tielanga nzembo moko ya nzembo moko. Nalingi nzembo moko awa, nzembo moko awa, ndenge balobaki na ngai yo mpe nzembo na yo wana ekomi kaka. Tous les traîtres, mikolo oyo bokosuka. Les histoires que nous apprenons ici, au complot, tolingi toboma chef de l'État, babengi oyo bazokanga bakatange, des menteurs comme ça, de menteurs, bato ya lokuta. Lelo bolingi bolakisaka bino nde bolingi bakatange bino ndenge bozala. Tous ces gens là qui parlent, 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 qui aiment les Katangais et qui est plus katangais que nous autres ici? Ngai wana ozoloba yo mpe komikumisa. Nalobi, qui est plus katangais que moi? Ah, mwana muluba nesungu, bovanda, bovanda. On n'est plus au moment de la manipulation, mais il fallait botenir langage wana. Ntango bapesaki primature, bapesi yango bakatange, chef d'état major bapesi bakatange, bapesi aujourd'hui Sénat, c'est les Katangais, non? Chef d'état-major, il n'est pas katangais? Toi, tu es plus katangais que tous ces gens-là. Olingi tobanda kotangela bino combien de Katangais que nous avons? Oza plus katangais que Bakile Nyembo, qui était ministre, qui était directeur de cabinet, aujourd'hui ministre ya plan. Bovanda na bamanipulation na bino de mauvais goût. Je vous ai dit que même la plainte que vous avez vue là, c'est une plainte pour créer diversion. Et si bango accord oyo na ndenge akosakana te. L'accord ici, natunaki bino, bomoni bato combien na Rwanda bazofêter accord? Parce que bango bagagné. C'est compliqué, c'est compliqué. Yango bomoni biso tozosambelaka Nzambe. Je vous ai dit, hein, toza na délégation à plus de 10 pasteurs venus des États-Unis. Misusu basambelaka na Trump, misusu basambelaka na mais il y a un élément commenté par Jupes que je vous propose de suivre. Eza na français, mais nazozonga. Une délégation de pasteurs américains membres du Conseil de la foi de la Maison Blanche, conduite par son vice-président Travis Johnson, est arrivée à Kinshasa depuis jeudi 10 juillet 2025 pour l'organisation d'une méga prière pour la paix. Ils ont été accueillis à l'aéroport d'Ndjili par un comité restreint mis en place, chapeauté par l'ambassadeur itinérant Antoine Gonda, secondé par le deux pasteurs Jacques Kambala et Jacques Kangoudia, ainsi que du député national Eliezer Ntambwe. Les jours suivants, soit hier vendredi matin, les membres de deux délégations ont au cours d'un déjeuner avec les ambassadeurs échangé sur les canevas du travail avant de se retrouver dans une salle avec quelques pasteurs congolais pour réfléchir sur l'organisation de cette journée. Après une présentation suivie d'une prière, le pasteur américain ont expliqué la quintessence de leur démarche qui vise un autre aspect divin qui devrait accompagner la victoire diplomatique de la RDC sous la médiation américaine. The future for the Church of Le Jesus futur Christ. pour l'Église de Jésus-Christ. The future for DRC Le futur pour la République démocratique du is Congo. in unity. C'est l'unité. The Bible says, For there I have commanded a blessing. La Bible dit, c'est là où j'ai commandé la bénédiction. Je veux voir la bénédiction de Dieu sur mon Église. And I want God's blessing on the DRC Je veux and voir the la USA. bénédiction de Dieu sur le DRC et sur le USA. This is my prayer. Voilà ma prière. Du côté de la RDC, l'ambassadeur Antoine Gonda, qui préside la commission d'organisation de ces cultes œcuméniques, est revenu sur la dimension ecclésiastique. La diplomatie sans Dieu, c'est passager. Le fait de pouvoir voir ces pasteurs qui viennent du bureau de la foi, de la Maison Blanche, au même moment, on a nos pasteurs ici qui sont proches du président Tshisekedi, qui a dit que quand je prends le pouvoir, je dédie ce pouvoir à Dieu. Et vous voyez que la politique est en train de passer, la diplomatie est en train de passer, les guerres passent, mais les hommes qui ont la foi en Dieu, les hommes qui croient en Jésus vont rester pour l'éternité. Et voici la plus grande épreuve. Ceux qui sont en train de douter, nous avons suivi, on est en train de parler, mais de quel accord on a signé? Mais ce que vous avez oublié, ce qu'il y a avant tout, il y a Dieu, il y a Jésus. Alors, comme nous sommes des croyants et que nous savons que les hommes qui sont là, ce sont des hommes de Dieu, ils sont venus pour pouvoir nous donner cette foi, cette espérance que ce pays va, doit et est en train de se relever. Qu'allons-nous espérer après cette prière, surtout que les deux chefs d'État concernés devraient se rencontrer dans quelques jours? Vous savez, c'est le spirituel qui conduit le physique. Alors que le chef de l'État se prépare pour aller aux États-Unis pour la signature finale de cet accord-là, le président Trump a permis à ce que son équipe spirituelle autour de lui vienne sceller cette alliance spirituelle avec la RDC. La série s'est poursuivie ce samedi 12 juillet. Trois ministres du gouvernement souminois, celle du genre, famille et enfants, des affaires sociales et des droits humains, ont présenté devant les conseillers de Trump les tableaux sombres des violences de tout genre subies par les populations de l'Est. Des moments de tristesse qui ont ému toute l'assistance. Des témoignages touchants des victimes, tous sanctionnés par une prière faite par le pasteur proche des deux présidents. Il faut donc signaler que cette grande prière va rassembler des hommes de Dieu venus des USA et de ceux de la République démocratique du Congo. Au programme, louanges, prières, exhortations, déclarations prophétiques ainsi que messages de l'unité. C'est aussi l'occasion d'implorer la protection divine sur Donald Trump, président américain, et Félix Tshisekedi, président RD congolais. Le président Tshisekedi, c'est un homme spécial que Dieu a envoyé pour cette nation. Je ne suis pas en train de faire un dialélo. Je suis en train de dire quelque chose que je sais et que j'ai toujours su depuis toujours le début, que cet homme de Dieu, le président de la République, travaillera pour un grand salut de cette nation. Et ceux qui n'ont pas encore vu, ils verront cela et ils reconnaîtront que c'est la main de l'Éternel. C'est la raison pour laquelle je profite de votre micro, de votre caméra, pour pouvoir lancer un appel vibrant à tous nos bien-aimés qui peuvent demain se déplacer à l'esplanade du Palais du Peuple, parce qu'il y aura un moment puissant où quelque chose va se passer de particulier dans notre nation. Non, les accords ne sont que le début de quelque chose de puissant. Et dans ces pays, les événements tragiques seront oubliés parce que Dieu, qui a ce pays entre ses mains, va essuyer les larmes, changer les tristesses. Oui. Toza wana lobi na 14h tokutana. Oui, lobi na 14h tokutana. Na esplanade ya Palais du Peuple. On doit prier entre la RDC et les États-Unis d'Amérique. Je vis même la journaliste là qui a parlé de nous. Oyo a travaillé dans la Maison Blanche, tozalaki na ye lelo. Nalobi na ye ka madame, oyebi ke bakosa biso epa bawayambara mosusu ke ngai nazalaka na Maison Blanche, ngai na lokuta moko. Parmi les pasteurs oyo toyambi, moko aza parmi ba coordonnateurs de la presse na niveau ya Maison Blanche. Toza na bango awa. Chef ya délégation komona ye Travis Johnson. Bokende kobeta na Google bo vérifier. Bango wana toza na bango. C'est pourquoi bandeko na nga, je vous ai toujours dit, moi ma position ezali ya ke Uganda azalaka na biso te, parce que Bunagana bazwa yango ndenge nini? Parce que Bunagana ezalaka na frontière ya Uganda. Bango wana bakei kofongola frontière. Mais ntango bazofongola frontière na ba rebelles, c'est une provocation. La RDC, qu'est-ce qu'on a fait? Le gouvernement à travers la Mineta ya affaires étrangères babengisi ambassadeur ya Uganda aya pesa ba explication. Soki alingi ye mpe kos'afficher maintenant, parce que bazalaka zalaka. To prendre acte ya kos'afficher na bango. Mais retenez que makambo nyonso tu wana esi esili. Makambo nyonso esi esili. Makambo nyonso esi esili. Mais ce que j'ai dit pour le moment, ce qui nous intéresse, eza koarranger ba makambo na biso, Congo ezala bien, Kinshasa engenga, gouverneur Daniel Bumba, osali mosala na yo ya ke bapaya soki baye batala. Général Kantu, tala ba policier na yo bao baza na Tshangu, tala ndenge batie mesa bato bazo filmer, moto atie mesa na balabala azoteka ba pomme, ba mosusu na ba séparateur bazo sauter lokola ba makaku, alors que les gens viennent par là. Papa na biso nyonso ba yaka nde nzela wana. On doit éviter certaines choses. C'est là que je vous ai dit, quand on dit visite Congo, visite DRC, il faut toyeba bato bako visiter nini. Bakoya ko visiter bato bazo sauter sauter boye na ba séparateur. Chacun doit jouer son rôle. Moi je suis député, je joue bien mon rôle. Yo salaka nini? Monsieur Tambwe, c'est un élu. Yango nga nalobaka na bato, soki olingi ocritiquer nga, oui, loba na yo, oyo, bato misusu bazali koloba, ozoyoka moto azoloba député azobenga ngai Tambwe, ngai ozotala moto wango azobenga, nalobi yaka kende koposila tala mboka na yo, bavote yo nani, bavote yo nani. Et puis oya na assemblée sikoyo tomekana, parce que kuna nde tosalaka. Soki moto alobi ngai, soki natelemi, nazalaki komona bavieux Henri Thomas Lokondo, nazomona bavieux na ngai ba Mayo Mambeke, nazomona bavieux na ngai ba prof Njoli, nazomona bavieux na ngai oyo, nazomona ba Tiakwama Tia Kiziki. Donc ozomona baesprit ya parlement ezoyela yo soki otelemi boye. Ah, papa, tielanga naka mwa synthèse ya baintervention. 35% ya mabele na biso, bacongolais baza sous préavis, y compris baoyo bakufa. Honorable président, nalingai na ressortir d'abord la première question préalable: nini basalaka avant ke baoctroyer bacarré minier? Parce que le carré minier, place mosusu bazwa octroyer yango eza bisika bato bavivaka. Basalaka mosala nini pour ne pas mettre en difficulté les populations qui vivent na baplace oyo baye kodécouvrir baminerais? Jean-Pierre Bemba Gombo, vice-premier ministre, ministre des Transports, voies de communication, azolaka biso nini? Honorable président alobi na une année oyo akosombela biso 60 avions. Ça y est ici. Lundi 16 septembre 2024, les députés nationaux ont ouvert la session ordinaire de septembre. Au perchoir, le président de la Chambre basse du Parlement, Vital Kamerhe, a appelé les élus nationaux à privilégier l'intérêt de la population. Conscient de son rôle d'autorité budgétaire, l'élu de Lukunga Eliezer Tambwe Mposhi a ardemment fait sien cet appel. Un mois après la rentrée parlementaire, soit mercredi 16 octobre, les élus se sont penchés sur la reddition des comptes et la loi rectificative de la loi de finances 2024. Sans gêne, Eliezer Ntambwe, droit dans les yeux, a fait remarquer au ministre d'État au budget, Aimé Boji, et au ministre des Finances, Doudou Fwamba Likunde, le déséquilibre entre leur discours et la réalité sur terrain. Na chambre oyo toyambi ba membre ya gouvernement balobi tala ndenge tolingi tozwa misolo, tala ndenge tolingi tosalela yango. Biso tolobi te soki bozwi boye bosalela boye. C'est ça le budget oyo topesaki bango. Et puis bazwi ba engagement balobi ah biso tozwi ba mesure, mesure tokosala nini? Toko créer misala, tokobongisa makambo ya bana classe, tokosalela bino ba hôpitaux, tokotala makambo ya transport. Engagement na bango awa yango wana. Awa tozosolola nini? Il faut totuna nde bango ti misala soki boengage bato, boengage bato boni, botie bango wapi? Bokoya na loi botieli biso ke tozwaki ba inspecteur, ba inspecteur ya travail wana bazoyengayenga, okomona batie bango ke tozwi bango na mosala. Ba magistrat oyo bazolelalela nanu bazwi mosala te, batie bango kuna. Bakozwa bana nguba, moto azodebrouille ke tocreye misala. Bolobaki na biso ke bokocreye misala, misala combien bocreye epi botie bango wapi? Bakongola yango baza banani? Par la suite, il leur a demandé d'éviter les improvisations dans la gestion de la res publica. Honorable Président, à chaque rentrée scolaire, il faut gouvernement banda kobondela ba enseignants bondima pe bozonga e bondima toke mpasa toke. Honorable Président, basali nini dans le cadre de l'éducation na mbongo nyonso tu wana? Batongi wapi? Ce n'est pas confondre na programme à 145 territoires. Batongi wapi? Bafuti banani? Parce que bao bazotangisa bana na biso bazolelalela kaka. Honorable Président, nazokende na makambo ya hôpital. Eza soni te. Il y a même un membre du gouvernement qui venait d'aller en soins médicaux na Maroc, na hôpital moko centre privé babengi yango FPIC, si je ne m'abuse pas. Membre ya gouvernement ake kozwa soin na Maroc. Mais biso awa, honorable président, bakoki koyebisa biso l'hôpital ya l'État oyo wapi biso ba député oyo bokotinda biso tokende kozwa soin, y compris bango moko. Lors de la reddition des comptes, chers collègues, nde place tosalaka autorité na biso yango te. Eza place ya koseka te. Il faut tomituna, topesaki bango ndingisa ya kosala misala. Misala yango oyo basali eza misala nini? Mais jusque là, je ne vois aucun secteur oyo bazo brandir biso ke bazo brandir biso ke voilà, dans ce secteur nous avons excellé, tosali boye, tosali boye. Nous devons éviter les improvisations. Je termine par là, honorable président. Attentif à la présentation du projet du budget par la première ministre Judith Suminwa Tuluka, accompagnée de son équipe gouvernementale, jeudi 31 octobre, les députés Eliezer Ntambwe Mposhi, dans son intervention loin des polémiques, a relevé des ambitions démesurées, notamment dans le secteur de transport. Politique nini tozotia na ndenge ya transport? Awa na mikanda oyo na ye nango, honorable président, batalisi biso ke basomba ba hors-bord, basomba ba locomotive, basomba ba voiture ya train, sans nous préciser ke basombaki yango quand. Mais sikoyo oyo bazolaka biso eza nini? Heureusement na mokanda na bango bazokomaka na kombo ya baministre, bakomi awa Jean-Pierre Bemba Gombo, Jean-Pierre Bemba Gombo, vice-premier ministre, ministre des Transports, voies de communication. Azolaka biso nini, honorable président? Alobi na une année oyo akosombela biso 60 avions. Ça y est ici. 60 bandeko na nga. Nde place nga nazoloba awa makambo ekobima awa. Document numéro 9, monsieur, 343 page. Tala place wana. Okomona tata oyo azolaka biso ke akosombela biso 20 avions neuf de type Boeing cargo, 20 avions neuf de type Embraer, 20 avions neuf de type Boeing. Nazotuna vraiment soki bakokokisa makambo. Cet élu national a par la même occasion soulevé la nécessité pour l'État congolais d'adapter le système éducatif par rapport aux réalités de la RDC. Na Congo moto atanga biso nyonso bakapita. Qui a étudié pour le Congo? Parce que le Congo, nous avons le minerai. Combien de facultés s'occuper na makambo ya minerai? Okotuna moto osali nini? Latin philo. Latin philo okozwa mosala nini? Osali mosala nini? O philosophie. Philosophie okozwa mosala nini? Osi omona wapi bakomi ke nous engageons les philosophes? Biloko tokoki kotanga. Biloko tokoki kotanga tozotanga te. Ethiopie ezali awa. Ils se sont développés en aviation et tous leurs enfants, on les oriente vers l'aviation. Biso toza nanu wana na enseignement ya ba belge oyo bapesaka biso totangaka kaka cours mine langue na bango. Jacques Ambry a écrit pour dire ceci: pourquoi parlerai-je une langue où est né le maître? Tozalaka fier na minoko na biso. Infatigable, le député national Eliezer Ntambwe Mposhi a soutenu Mordicus lors de la plénière du 13 novembre. La question orale initiée par l'un de ses collègues, Lutala Mutiki Trésor, sur la problématique du secteur minier, exploitation minière et le respect de cahiers de charges par les sociétés minières dans la province du Sud Kivu. Face au ministre des Mines, Kizito Pakapomba, Eliezer Ntambwe a aussi adressé quelques questions tout en relevant les conflits observés de nos jours dans l'octroi de carrés miniers. Minerais tozoyemba mikolo nyonso ke toza na minerais ebele ebele ebele, bazopie yango tozomona yango normal. Honorable président, est-ce que eza kindoki te? Est-ce que eza kindoki te, honorable président? Parce que nazotala bamakambo ezali awa. Okomona, honorable président, banzela awa na Congo, en dépit ya banombre ya ba mining oyo tozomona ezoya kolata awa, baye na mboka na ngai, soki baye na Walungu, bapesi Walungu mining, mais Walungu mining wana bakosalela bana ya Walungu nini? Eloko te. Honorable président, honorable membre du bureau, tozalaka na Gécamines, tozalaka na Miba, tozalaki na Sokimo, basociété wana mike tozalaka na yango. Il faut komona bisika ezalaki implanté ke poto ezalaki wana. Lelo, avec tout ce que nous avons comme mining, mboka ezokufa kaka, banzela ezobeba kaka. Nazomona bato misusu bazomona lokola Katanga c'est le paradis. Le Katanga, ce n'est pas seulement Lubumbashi, Kolwezi et Likasi, c'est aussi Kamina, c'est aussi Kitenge, c'est aussi Kitanda, c'est aussi Malemba Nkulu, c'est aussi Sakanya, c'est aussi Lukanga Batuishone. C'est ça aussi le Katanga. Mais mpona olongwa Fungurume wana bazoloba tenke Fungurume, okoma Kamina, okosala combien de temps? Nalingai na ressortir d'abord la première question préalable: nini basalaka avant ke baoctroyer bacarré minier? Parce que le carré minier, place mosusu bazwa octroyer yango eza bisika bato bavivaka. Basalaka mosala nini pour ne pas mettre en difficulté les populations qui vivent na baplace oyo baye kodécouvrir baminerai? C'est une question que j'ai posée. Depuis que ministre azali, ayebaka te ke na Kasai, na Tshikapa, badiamant oyo balukaka ezalaka kuna, mpona kopenser lolenge kani ya koki koinstaller bausine mosusu to basociété mosusu oyo ekoki koexploiter yango. Nalingi natuna lisusu, honorable président, nzembo ya Miba eyaka wa mikolo nyonso, ba DG banomaka bango mikolo nyonso. Est-ce que le ministre akoki koyebisa biso ke même mwa moke wana ebimaka mpona korelever mibango ekendaka wapi? Azwi quand même mwa temps, parce que soki totali kaka kote moko nde makambo oyo ezosalaka exode rural, ezosalaka bato balongwaka bamboka, bakendaka na bagrandes agglomérations. Est ce que akoki koyebisa biso soki? Asi ayeba place ya muke oyo wana ebimaka na compte ya Miba ekendaka wapi ou bien totikali kaka na nzembo ya ba politiciens. À la suite du rapport présenté lundi 9 décembre par la commission ad hoc sur l'insalubrité, les constructions anarchiques et les embouteillages, les députés nationaux et les Ntambwe s'est dit très inquiets de constater plusieurs éléments manquants dans le dit texte. Honorable Président, honorable membre du bureau, estimés collègues, nazotala makambo misato oyo topesaki na commission na biso: makambo ya embouteillage, ya bosoto na eloko babengi construction anarchique. Construction anarchique eza koloba nini? Bato oyo bazotonga sans que batosa mibeko ya kotonga, bato oyo bazotonga bisika bapekisa kotonga, bato oyo bazotonga kolekisa ndelo ya bisika esengelaki batonga, bato oyo bazotonga na ndenge ya mabe, bandako ezokweya. Honorable Président, mais ntango namoni rapport oyo bapesi biso, nalobi rapport eza ka eloko moko ya moke par rapport ya baréalité toza nango na Kinshasa. Tokotalaka awa, toza na camp Kokolo awa, domaine militaire, batonga paradis wana, basoda na biso baza na busoto. Il fallait que ça soit dans ce rapport, honorable président. Honorable président, awa bandako oyo nyonso balingi bainaugurer misusu, misusu eza boye na boye, mai na yango ekokende wapi? Parce que parmi biloko Nzambe akela ya makasi eza mai. Bachinois batonga Palais du Peuple, batonga Stade des Martyrs, bakanaliza mai pour que ekɔta na ya maya awa na Pont Gaby. Mais oke na Pont Gaby wana, basi batongi, chaque fois que mbula ebeti ata mwa moke, moyen ya kobima eza te. Soni, biso badéputés tovandi awa, mituka ezolala awa na robo awa. Mu toujours par la volonté de servir la population avec abnégation, Eliezer Ntambwe Mposhi a recensé et présenté le 12 décembre plus de 900 arrêtés ministériels, lesquels sont à la base d'un conflit entre les exploitants miniers et la population. Dans sa motion d'information, celui que l'on appelle affectueusement Mwana Kolo Lopango a notamment alerté sur le combat en sourdine entre le sol et le sous-sol. Buku oyo naza nango eza presque 900 arrêté oyo ezoteka mabele. Nasali mosala oyo pendant longtemps, honorable président. Ndenge tozoloba boye, bozali koconstater yango et que baconflit ezali entre baexploitant minier d'une part, baoyo bayebi secret ya mabele de l'autre part. Bazali kosombaka bahectare na bahectare ya mabele. Honorable président, les Mbole et les autres oyo euti kosalema na Tshopo, honorable président, c'est suite ya arrêté ministériel etekaki mabele boye. Tozoloba, honorable président, 35 ya mabele na biso, Bacongolais baza sous préavis, y compris baoyo bakufa. Honorable président, bitumba eza entre baoyo bazali koteka les sols na baoyo bazoteka les sous-sols. Bavillage ebele eza na village Kipiri, eza na Haut-Katanga. Baye awa, toke na Lualaba, on a trouvé d'autres villages, bachef coutumier na population batikali bazoyengayenga. Eza na baarrêté oyo eza publié, eza na baarrêté mosusu eza non publié, oyo bato bisika bavandi. Honorable président, peut-être même na Walungu wana, village esi ekenda, boza sous préavis, honorable président. Il a dès lors sollicité la mise en place d'une commission parlementaire afin de se pencher sur la question. Oyo eza résumé nasali ya presque 900 arrêté ministériel ezoteka mabele, parce que ntango tozomonaka balkanisation ke bazobundisa biso kuna, mais mabele ezokende, c'est à travers le pays. Soki vous pouvez accepter, honorable président, qu'une commission parlementaire. Ezala mise en place. Eleka na ministère concerné, c'est-à-dire aux affaires foncières, koverifier tous les arrêtés qui ont été signés, koleka na journal officiel, komona secrétaire général du gouvernement. Pamba te mosala na ye eza ya kovanda te kaka mpo na conseil de ministre, eza ya ke toutes les décisions ya gouvernement ezali kozwama, il faut eleka na nzela na ye. Comme ça tokoyeba soki tosali yango te. Honorable président, je pense que nous serons surpris. Voilà, honorable président, j'ai dit et je vous remercie. Sans surprise, Eliezer Ntambwe Mposhi a reçu, bien après sa énième brillante intervention, des éloges francs du speaker de la Chambre basse du Parlement, Vital Kamerhe, sur cette motion. Merci, honorable Eliezer Ntambwe, pour la motion na yo ya tina. Eza ya solo, soki mpe même na Kolwezi lopango mosusu ekomi gisement minier, omona yo na voisin bobandi kotimola, paf, bokutani na se ya mabele. Donc oyebi so okosala nini te. Et donc eloko oyo nakanisi, ndeko Eliezer, olandaki lobi mokonzi ya mboka alobaki eloko moko bato balandaka malamu te: cadastre agricole. Cadastre minier oyo ya biso, mokonzi alobelaki yango, mais il faut to évaluer sous-sol na biso, toyeba ezali motuya boni. Lokola na Brésil, soki kozwa gisement minier, bakotindo na Portugal te neti biso, faut kenda Tervuren, parce que banoko bakenda na mikanda nyonso, barecherche na bango. Awa naza koloba na bino, ebele bayebi te, bakoyeba ngo nsima. Toyebaki biso nyonso ke lithium eza ebele nde na Manono, boye te? Mais baye komona ke filon wana, baaméricain basali recherche, basi bayebi yango. Biso mpe bato tozwaka information, toyebi yango. Eye kosuka nde na Shabunda nde place eza ebele mpe koleka lisusu. Il faut toyebaka motuya ya mboka na biso ntango tozoteka mabele. Lokola Eliezer alobi, na se ya mabele, sikoyo ozojembela likolo, oza kolo mabele, mais basi bateki na se, sikoyo okende wapi? Entre temps bato bazwi ya kosala batraitement baminerais, bakoutiliser baacide na mbisi mpe ekufi na mai, na mai ezangi. En tout cas, honorable Eliezer, nasepeli, nakanisi mpe plénière mobimba esepeli na motion na yo. Tondimi mpe conclusion na yango. Direction ya séance prendre bonne note. Ezali mpona likambo ya mabele, boye te? Ezali avenir ya mboka na biso. Merci mingi mpona motion na yo. De toute façon, yo osala bamotion kaka ya bien, n'est-ce pas? Sikoyo président Mboso oyo alingako mingi alobi akoaider yo po okomela ngai kosala makambo ekele na lombango. C'est donc avec cette prestation magistrale que le député Eliezer Ntambwe Mposhi a clôturé la session budgétaire 2024. Ça, c'est nous, ça. Wana biso tokenda kosala théâtre te. Lelo bato bakomi koloba na lingala na hémicycle. Moto alobisi bango ye yo patriarche. Ça va rester comme ça. Moto alobisi bato na minoko ya mboka, le patriarche. Ngai, avant naya na assemblée, combien de personnes qui parlaient en lingala, qui parlaient na baminoko na bango, alors que c'est na règlement intérieur? Combien? Il ne faut pas être complexé. Quand ndenge nazoyekolisa bango ke être député national n'est pas rester oza chef de quartier kuna, ozomibenga député national. Je termine l'émission, mesdames et messieurs. L'histoire du Congo s'écrit. Ya kokoma na biso elongo, mais yeba place akokota mpona akoma histoire, parce que les escrocs baza ebele. Place ya kokomela trop ebele, c'est à l'action commune pour la République. Voilà pourquoi bazobenga biso bacapable, bien que. Bato bazoloba, ozolobela parti mingi na komikumisa te, eza komikumisa te, je dois vous rappeler. Omoni quand j'insiste nazoloba na bato, mboka na bino c'est un paradis, ata soki ovandi wapi, ovandi na France, ovandi na États-Unis, na Canada, c'est bien bon. Mais oza na mboka na yo bien. L'avantage na mboka na bino, mundele asala mwa reglage moko boye. Reglage na ye eza ya nini? Ozozwa mbongo, ozomona yango, mais ozo epargner yango te. Oko epargner mbongo ya malonga te. Nazoloba boye, nga na villageois, mais nayaka poto. Na poto oko epargner mbongo ya malonga te. Na poto okoya awa te osombi lupangu ya 200 000 $, obimisi yango boye mbala moko osombi te. Mais awa okoki kosala ba affaire na yo, okosomba lupangu ya 1 million de dollars, ya 2 millions, même ya 4 millions. Ba affaire na yo pour ceux qui font des affaires. Qu'est-ce qui se passe en Europe? Eza kaka kuna mosala emonanaka. Oui, mosala emonanaka. Bao bakenda ba avocat na poto, bakoma ba minganga te. Bakoma ba aide soignant te. Mais soki ozali awa ozaka avocat journée de barreau. Oh, mais papa. Mais avocat journée de barreau, tonimi journée de barreau. Mais à un moment donné, il faut koyeba ko s'adapter na milieu. Nous créons nous-mêmes des chômages, biso moko. Expérience nga naza nango. Kende kuna moto akoya na diplôme munene boye, okokuta ye akomi aide soignant. Akomi aide soignant parce que olandi ka mwa formation na yo mwa moke. Voilà pourquoi je parle ya centre de formation professionnelle. Wana bolingaka te parce que ozozwa mbongo. Mais mundele sikoyo oke kuna, moi je touche 50 $ par heure. OK. Tokende 50 $ par heure. Ba taxe, charge ezalaka nango ezalaka ya combien? Courant eza combien? Mai ezalaka combien? Ndako ya bato ya nyongo ozwa ya 30 ans, parce que 30 ans eza ndenge ozwi âge na yo. Soki ozwaki ndako ya bato na 45 ans, c'est-à-dire jusqu'à l'âge de 75 ans, il faut futaka mbongo wana. Soki osilisi te, ekolanda yo. C'est compliqué ça. Ça, ce sont des choses qu'il faut qu'on se dise. Awa okosala, osali ba affaire na yo, osali ba business na yo sans problème, sans que oyiba. Baoyo bazoyiba baza ba voleur ndenge bamesana. Mais osombi ndako na yo yake esili, okoyoka ngungi te, moto akotia yo makelele aza te. C'est là que je vous dis, voilà pourquoi bayaya wana bakendaki moko na bango abengaki ndeko Eliezer, tika koloba boye, biso toye kaka. Omoni même ndenge totie signe ya RDC awa, eza kolakisa ke toza kaka bacongolais, toye awa pour ke soki dialogue eye, biso toye tokoti kuna. Bokodoka dialogue modèle tokosalela yango. Soki tokosala yango, d'abord barwandais dehors, après tokosala yango awa na Kinshasa, tokotia yango na Palais du Peuple. Bino bato botika banyongo ya bato, bino bato botika ofinga bato nyonso, okoya awa, tokotia yango na Palais du Peuple. Mais après barwandais kokende, ça doit s'arrêter, cette aventure là ya raccourci. Ngai nasalaka bémission, ozoyoka nazofinga motu, même ntango ozoyoka bawaya mbara oyo atangi mpe kombo ya monsieur Tambo, moi je vais passer l'état ya kotanga kombo na yo ou bien nafinga yo pour ke namatisa yo. Toyebani na mosala oyo ti, Allez, mesdames et messieurs, tosisi émission ti. On se voit encore demain. Demain, hein? Ngai ou bien honorable Nicolas Mankoyo Mokote. Bon, on va voir, peut-être que honorable Nicolas va être là. Honorable Nicolas, peut-être moi, hein? Oh, ya kopesa bango rendez-vous. Demain, c'est toi. Hein? Lobi ekozala yo. Eh? Lobi ekozala yo ou bien ekozala ngai? Lobi eza journée réservée na député provincial. Ah, lobi eza Eza dimanche. Eza dimanche. Dimanche eza députation provinciale. C'est provincial. C'est provincial. Mais makambo ya kolera bino bozolobela yango te. Biso nde tozolobela, national bazosala eloko te. Bino bolobeli yango wapi? Oui, en tout cas, je peux vous confirmer que ministre ya santé ya ville azali ministre ya malonga, avandaka te. Il est dans toutes les chaînes ya opposition na majorité, mais mbongo eza moke. Ah. Botya ye poids. Wana alobi ti. Elobi. Ok. Merci. Merci. Voilà, il avait fini, mesdames et messieurs. C'est Maître Nicolas Mankoyo Moko, soki oyebi ete. Le président de la PAJ de l'Assemblée provinciale de Kinshasa. Nga nabengaka ye le mutetela le plus sérieux. On se voit demain. Honorables députés et sénateurs, vous avez un rôle à jouer pour aider à corriger les excès du passé. Vous les collègues du Grand Kivu, Quittez les groupes armés, je vais le dire.